bandeko nyonso tu nabosani mpe eza mpe na papa pasteur mosusu mpe autai kokufa concernaka makambo ya kobimaka na babasi oyo bastimulant okoma na niveau eboma soki olekisi dose soki olekisi dose okoki osala arrêt cardiaque soki olekisi dose mosusu mpe orate arrêt cardiaque mais esali yo AVC donc pression wana eyaka stimulant mosala na ngoni omoni mutu soki aza na sentiment naturel battement de cœur ematisaka pression makila sikoyo ekoma otambola na vitesse vitesse wana nde eyaka ekiti na mokongo etravaille na barin nzoto ya mobali etelemi yango nde esalaka bongo sikoyo ntango yo ozomela stimulant eza lokola ozotourne moteur 3 fois plus na pression ya makasi sikoyo so ekuti ozalaka moto attention si vous écoutez, vous avez un problème à cœur. Cœur nous a fragile. Et quand on ça pour pression makila, il y a monde ça que ba nerf comme attendu. Tant ils ont comme attendu, on a makila ils ont les cas en vitesse. Il y a moi ça là, c'est benani mingi kak. Et quand on est au koufi, musu c'est benani mingi oza par chance et tiki on a AVC. Yango et ça là bon yango mona moto amela stimulant pendant les rapports sexuels et ça là moto passe yana parce que les veines sont tendues et ça loko élastique ils obendan loko le loko apema ozo fula ce qui est comme na limite nango pas et panza. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci. Nabino nyons tout bozola nabiso de partout. Na chaîne Nabino la voix c'est là lola tozo kota. Bonzambe na bonzambe lola tozo futa. Simana to ya kolobaki nzamba boto kwaye. Le soir elongo na pasteur Fezamis ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich. Na filo moko ya motema bibens do mo depuis longtemps pe na maman. Gisèle Luque, le motema papa Emmanuel na Boston. L'émission de l'autre Solani, tu as mis sur son maman Katia, qui voyait bien très bien, qui n'est pas présentée. Ton mère qui s'est qui bon Zambé na Maloba. Shalom maman Katia. Shalom papa Alvin. Bonne santé. En tout cas, Dieu fait grâce, tout va bien par la grâce. Vraiment, bonne année. Hein? Bonne année en tout cas. En Asika 2023, message de Koloba Naba Oignon Stunzama Lola Saliba en classe, Bamoni 2023. Pendant 2023, ezali année na biso ya montée. Nzambe azozela ngai na yo na sommité parce que Bible ezoloba na biso mon serviteur il montera, il sera très haut placé. Donc, en 2023, on est toujours en placement à l'écolo. En 2023, on est toujours en dimension à l'écolo. Ils ont un travail, ils ont une vie de prière, ils ont une vie à sanctification. Pour thème, ils ont le slogan pour la vie. Merci beaucoup, Maman Cathy. Merci à bande oignons tout la biso to ya Maman Cathy. Maman message ya de l'eau mémé biso sangoboni o mémé biso de l'eau avant que tokuta na masolo mosusu. En tout cas, message nanga elelo na ko pambola nzambe. Kaka ndenge na lobaki na yo ba nombre ya batu ya ba cancer de sein et comme ko s'accroître. Naza na ba photo awa mais malheureusement hier maman ngwazo qui empêchement pour la mbula. Alobi azana cancer de sein osopenda awa etombomi omoni mutu sora ziki na ba 3e degré libele o eza normal o eza ya kovimba eziki siko etangara mai ndeko na ye ya mobali nazalaki kosoigner pour la prostate nde atunaki soki na soignera pe cancer yaya na ye koya après plusieurs tentatives na ba hôpitaux modernes solution eza te azozwa kaka bakalmant d'après témoignage nae mais alobi nanga évolution sikoyo ça va douleur o azaki koyoka na kati abi kozika na penya na kati ezaka loko ezopela moto ezo soyo ozoyoka moto posaka ko pupola et tout depuis abandi traitement nanga azola la penja pongi libele ezo diminuer par rapport à ndenge ezalaki na brûlure wana ebandi siko kobela po esali lokwa posukoibo et puis ezotanga mai neti tofina neti makila mélanger
mais alobi sécrétion ana ekati pourtant on soit ebeli na noté mais moto ezaki kopela ye ekati lelo akozala na ba 12 heures na comment on appelle la consultation pour tout ça l'observation en tout cas témoignage na rolandisa ngo li suspend na loba asala ngo na voice na rolandisa so no bo monter mission te au quotidien pour peuple de diamant na que ba plante naturelle nzamba tchango ka te pour décorer nature a tchango ka te pour to lia na tchango pe pour soigner santé na biso denga nazo sala thérapie naturelle. Mais et là la bande de Romusu bazo la jusqu'à présent bazana na ba doute hein bazo bolo baraka boye yo pamba mundela zo kokate yono koka lo ni nokolo bana bango en tout cas eloko na rokyo bana bango mundela zanzambete mundela zanzambete quel que soit savoir quel que soit matériel azanango Jésus-Christ est au-dessus de tout. Nga soki na okoka te pona leki mindele. Na okoka parce que naza na grâce au Seigneur Jésus-Christ tie katinanga et en dehors de ça, na tiaka le son de Jésus na ba produit nanga yango moni na okoka. Et ce bon ba kokite na ebi alliance basala tenga sala alliance na yemoko le créateur. Yango moni yanga ezosima mais aujourd'hui que bozo sala toujours na ba plante ba nilo ebele mais ba ki ba mindele pe plus pas ba ki na bango ba sala vanga na ba plante hein oui c'était na biso ba ça on ba plante mais place ya ka obe ba tomba ya ka osala ba solution ba mélange ka ba produit chimique OK ba produit chimique wana sikoyo cancer déjà maladie moko boye médicalement au kokobika na ngote c'est rare mais par rapport il y a la grâce na savoir parce que grâce est biologique en tout cas côté on il faut pas permettre ngana lo bango grâce ezara na principe te grâce eza na règle te ce qui grâce est ciblé yo na isiko grâce est ciblé nga na zui sous makila na tie yango moni esimba bazana ba plante bazwa kango awa ça c'est vrai mais tant on mélange ya kande place ya karobe que l'on ne ko assurer biso ke bandeko bazolanda biso nyonso parce que bandeko ke bazali na maladie wana baya bandeko na biso et l'on ne ko assurer bango ke baye pa no mamakati et loko ekoki ko assurer bango ezali résultat ya musala nazo sala na otinde lo vidéo ba vous a dessus te bino bolo babo aye pe traitement bien ba mon apes ba mon traitement les résultats moi ya malongo ezate mais yo solie ne osozi mbone te yanga ezala bongo te ngai so na yebi na ngai loko te na buka na te na oloba na yebi te na okokosala ngo te o na yebi nde na yaka obetela ngo tangwa penza yaka na kosala na otindela yo vidéo ya entretien ya ngai na mama wana botie mosaïque na elongi po elongi monana te bomona bino moko libele ndenge ezali et puis tout à l'heure tant azoya na consultation s'il te plaît papa Alvin bon monter pour na tinda na témoignage na eta moya tout à l'heure na tindelio comme ça batala eta nae na makambo wa koloba bomona po ebiserkinga déjà na téléphone en tout cas évolution eza makasi par rapport ya ndenge na yaki mais boyo ka elisusu comme ça bo comprendre ce mungongo ezoloba ya vana siko so eza mankiona pona la tali sabino ke oyebi ke pe ke plus pas ya ba docteur na bino bosala ba montage ya ba na yebi ke ba collègue mususu baza nzambe na mankiona ngai sikoyo na otela bino voix na ye auto solo litango ya consultation non j'ai pas besoin nzambe zo sala na ye nzambe ba yebaka ete Jésus Christ bino nyonso eza ya ye boyoka voix na ye na consultation et puis voix na ye na observation pour comparer ce qui les aramans qui on a ton à l'obama masolo quand on voit que évolution des Jésus oui est-ce que ça accueilli par ba docteur ba mais au salaire ce examen ba moins que cancer en moi elongweto déjà na et pas ba docteur balobi ba kokio sale le côté ponae il faut kaka ba kata libélé et puis aller kana chimio donc na hôpital ba bimisa ye pour
soit bakati yo et puis obanjo ça la séance ya chimio mais par rapport il y a ba documentaire ba témoignage ba makambo ya moni au sujet ya ba cancer de sang et belé bazo survivre té et belé bazo kufa comme elle tient à sa vie à l'obité na okata té na osala pe chimio té ndé na kolanda kaka ba émission alandi ndeko na ye lokola par la grâce de Dieu nazaki ko soigner pour la prostate ndé atuni maman est-ce que ça la capé cancer pour grande sœur Nanga a un problème à cancer. C'est comme ça qu'on a commencé avec elle. Azui qui si kaka il y a 2 semaines. 2 semaines. Donc 2 semaines nae et aussi là mercredi. Mercredi ndé akoya ko zwa lisusu 2 semaines autres pour notre traitement. Maman Katina yako talo na kuti yote en tout cas maman. Papa Michel ayebisaki ngai pona makambo ya cancer ya sein. Nazaki na badute belé pour tout na tamboli mingi mais quand même na meli bakisi no pendant 2 semaines ça va hein nazui kimia penza mais na kuti yote mama na ngai nzamba pambulo penza na kanisi na osala makasi d'ici lundi tomona na mama merci beaucoup en tout cas changement eza makasi donc esiki boye ebimisi tofina ebima na lisusu oyo omoni ndenge esali lokola moto azwiki moto mpo natiaki lobi nga na ozwaka wate natie ebimi na travers wate apres etiki kisi yango nesko eza makasi yango ezosukisa siko bande bandi yo boye ça fait combien de temps depuis année 2000. Déjà, c'est 2 semaines, Mouta Ebisio, évolution, ça va. Parce qu'Amiyebi, ça fait des années qu'elle souffre de ça. Amiyebi est un aïe, Sora Lobi, que Siko, ça va. C'est que ça va. Elle n'a pas intérêt à me mentir. Comme un cancer, maman, cause non les amis. En tout cas, excusez-moi, cause il y a cancer, eza ebélé. Cancer, Moussoussou, tozo zoyango par rapport. Il y a biloko otozolia. Biloko tozolia ezali conserver malamu te. Biloko ezouta na conteneur na bamboka ya misika esali 3 mois na nzela. Biloko wana po tenir na 3 mois ya nzela batiaka ngo ba formol. Ba formol wana ezobatela eloko po ekoma na destination. Mais tant biso tozo réceptionner pour na ko revendre na population place makambo ezoya kokoma compliqué yango wana toyebi ngana yo ke na Congo awa malgré biso to defisaka courant biso moko tozalaka nango te sikoyo muto aza na chambre froide na lelo ateki lobi ateki te lobi okuna teki te est-ce que aza na bonzambe to na kobanga nzambe ok biloko na somba carburant po biloko ebima makila te baza mingi te atiki yango bimi makila bateki yango quand même biso pe tokela ngo na wenze biso batoto tekaka lelo teki 3 mipiko 4 mipiko elali oziango lisu ozongisi biso pe ba consommateur to eko somba oyala mango na pokwa boliango na ba condition moko boye frigo pe ezate po ekota na malili ezo créer ba diarrhée ba nini en dehors de ça biloko to melaka biloko to melaka ba sucre na biso wana ya ba India na love to sombaka ba Alibaba yo momonde batandaka ngo eza no ba produit chimique to mona ebele atieka papier mouchoir azo balusa saison mai surtout oya ba copa voilà et vandi na moi déjà na plastique ba yoka na raté en dehors ya produit chimique yo batie pour conserver ngo ezala jus ekutani na moi esangani na plastique ba na biso ba melaka ngo na ba recré na ba école nyonso ils ont posé problème na santé. En dehors de ça, babiloko yo ya masanga o ebimi lelo ya babwaka batobola bamela ezana bakombo ebele biloko wana ezokende komema ba malade
mutu azomela masangana ya makasi aliaka malonga te alalaka na esika ya malonga te amelaka mai ya malonga te donc ensemble de ça ezosalaka toza exposé na bacancer na biso sikoyo basi exposition na biso ezali na bakote hygiénique bagel na biso wana intime oyo tosalelaka tous les jours ote gel oyo esalaka elongoliaka solo esalangaka boye ezongisaka boye eza na baproduit chimique or bomwasi na biso ezosenga biso te kokotisa basavon wana parce que on eza mpe ya savon eza savon makasi te mais eza azala na savon mpo esalaka mousse osukolaka nango ça t'expose babande hygiénique na biso na chaleur na règle na sachet wana ezocréele biso baproblème ntango nazalaka étudiante bandai kotekela biso eloko moko na izipa bando tekela mingi bayambasi kanga journée kanga journée na so otiango na couloir yaya osolo ya nsima eza te osola masuba osola nini mwa basolo moko basi babega eza te donc etiki yo parfum mais ezalaki na produit chimique ntango naye kotala na documentaire moko par hasard kaka namoni emballage wana baopesa bacomposition nango bamaladi nini ezomema ngai omoni j'ai pris la conscience na tiki eboba oyo batika te donc babiloko wana ça nous expose ememelaka biso même les déodorants oyo totiaka na base ya mapeka eza na baproduit chimique oyo ke soki oserase kozalaka na bitidi te oserase lelo ozwi déodorant tie baport na oyo eza polele biloko wana ezokota ememaka bacancer de sein donc basoutien voire même les soutien oyo ekangaka makasi soutien ya noir olati yango na moi otie balcon nde biso tonga mwa décolleté UVB ya moi na tisi na moi ekokota na sein na déodorant ezomemela biso bacancer otangi baproduit ebele banini mama parce que nga nayebeli yo mama Katina kisi ya babokoko côté makambo etali bapapa na bamama j'ai pas compris mbala moko okomi masolo ya bacancer ozotangela yango obakisi lisusu ou comment parce que c'est comme si obakisi sous connaissance ozali nango liboso te qu'est-ce qui ne va pas posaka ya koluka mbongo to ukoma nayebi te susi kaka ya baninga bazala bien bible ezoloba na biso aimons-nous les uns les autres donc na bolingo oyo napesi yo olie na ya kotala ona ba mawa openza kobika te na eta akomi ya kokufa au moins j'ai essayé soki esimbi te gloire à Dieu mais na meki mais na komeka wana ezosimba na omeka te na lali na lamuki na ye na sali ya bra te na tangaka na lukaka ba recherche ya ngai moko ngai na tangaka ba plante oyo nazotanga yango nde ezobimisela nga ba vertu nango soki nayebisi yo feuille oyo ya mauve oyo tomona yango fleur eza mpona décor mais ngai nayebisi yo eza kisi kisi oyo nayebisi yo nazomela mpona bamiba eza feuille wana ondima mais awa batiango mpo ezodécore eza fleur mais ngai naomela yango mpona bamiba donc parce que nazotanga soki naotanga te na oyebango te biso bato nyonso bayebi ke bafleur ezalaka bapoison bafleur basalela yango baparfum pas seulement le parfum basalela yango mpe bakisi. Merci beaucoup Maman Kati. Question Moussou Césali. Par rapport à la Osco, la net qui est la préservatif. Lubrifiant. Il y a un peu au lobby qui est dans la malade, le cancer, c'est ça? Oui, parce que le lubrifiant, ils ont un mélange, il y a des produits chimiques. Ce que le lobby, que lubrifiant, tout ça, c'est la huile. Ça va. Tout ça c'est la huile de coco na yebike ezal na produit chimique te tout ça la mafuta mbila ezal na produit chimique te mais ba oyo mindele basi basali biloko na bango faut les cara la beau il faut ba kotisa oyo il faut ba le koluka perfection eza mabete mais perfection oyo ezokende na ko nuire na yo ça ne vaut pas la peine.
Yo ozo tina na ba o ba se protéger ba que on va malade ou comment je ne sais pas. Te nazo tina bango te ba ke ko zo malade nazo senga na bango kaka. Omoni so oza na esika moko. Yo pende toza na couple bo yo za awa ngana za awa. Toza a besoin de protection te. Pour ceux qui ont peut-être par rapport il y a ba règle 4 jours et bon ma bisoté. Toza la ba règle ici, to redémarrer système na biso. Et ceux qui besoin pour ça robot parce que si on a pour ça au côté bon bah date tu en as to calculer ndeni so ba papa ba PDG bazana ba o ya pembeni kasi bato basuma mande bango wana mutu balukaka ba préservatif parce que oyebi marche ya ujana wana te après yo asala ndenge nini après yo alekaka wapi yango monaka il faut à se protéger pour na ko éviter que azwa maladie amema na ndako ou sacrifier famille yangwana à se protéger mais ba o pe ya misala mabe ezana ngote que parce que azoluka a yoka bien mais azoluka tike la semence o ko détruire vie na yo lobby donc na préservatif et simbate ils sont même prêts il y a qu'à proposer au plus d'argent pour que à se protéger parce que oui maintenant ils seront bien les années batika ba semence en mais on peut expliquer juste bon on a habité parce que ebele au moins que non on a dinga quand on zo bo sala bo mais on a expliquer biso na ba conséquences na ba vie ya ba jeune fille en tout cas moi si na parcours na ye soki pende atamboli aye abali na sima elibala aboti faut qu'on le gloire au Seigneur. Okay. Parce que marche il y a moi c'est ça le quoi montoza na front. Soki yo bomite yo ba bomio. Eza ko na far west o bomona muninga en premier bomi na koki o sepela na obo papa Alvina lobaka bien mobali kitoko ala tara bien mais o eza kati na o na yebite en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Tout à fait. Nyonso ezobanda na esprit avant elata nzoto. Sikoyo soki ngai naza na misala mabe yo lulinga po naza mama kati alobaka bien te krabakisi boy na bo lulinga mais ngai nazo dépendre na maître na ngai mutu oyo akoki ko sécuriser en dehors ya Jésus-Christ azate. Donc tant aux dans l'autre camp, donc aux en camp, il y a bateau bazo salamabe. Chaque jour il faut rendre ba compte. Chaque jour il faut ça la ba exploit. Et ça est dans la société où besoin la compétition ou à couper ses belés à prime ou à causer les belés baba qui c'est les ba heures supplémentaires et na monde ya ténèbres peut et fonctionnera bon. Ba ebisio que il faut opé ça ba maladie incurable na 10 filles. Opé ça on a moyenne. On peut s'en par la voie sexuelle parce que les voies où c'est facile, il y a échange. Mais souvent on a couché na été azaki na préservatif. Non, à transpirer qui yo pour transpirer qui mitokinamino et sanganaki. Bible lobité que ceux qui ont na préservatif bon comme un seul cherté. Bible lobby, c'est lui qui s'attache à un prostitué devient avec lui un seul chair, un seul esprit. Donc ça se passe en esprit. Tant on nazoya na tikeli yo semence objectif nanga ezali na kanga mabota bana wana nde bakende ko servir et pas mettre nanga na ko futa mbo outé moi je n'aime pas sans préservatif non je suis pas malade après ya relaxation ta ba papier médical mais naza maladité mais na ko kaka préservatif té tinga été non bon ce qui ozobanga je te donne autant yo bouger au matoi yo yaki na idée 50 va proposer 500 ça sans esprit vieux azayuma on dit mi atikeli au semence na le jour où il y a ticket pendant ko bandaka jour année bando fonctionner ils ont fonctionné dans fonctionner dans ndenge que sali ba bien gagné au totanga et ça m'a mis non moment il y a ovulation il y a moi c'est comme au développer moi na katu ko ezo kende kolia yo biloko esalaka ke mwana akota ezo lia oba hormone ezo lia oba ovaire ezo kausa yo oleka na déjà si là tango kenda ko bala bota siko yango il est de façon spirituelle
ok pour hôpital nazara bakane beli ok hôpital basali examen docteur abi oza na eloko te ba hormone no eza normal ba ovaire no ça va ba trompe eza bouché te col no eza bien mais ozorazemi te po bana oyo ifali obota bakei déjà na compte ya mutu wana po baokende ko servir et pas un maître na ye de la même manière na mwasi mibali ebele babima na bana basi azalaka makasi azalaka bien depuis quand obima na mwa mwasi wana okoma na problème à faiblesse sexuelle donc ba faiblesse sexuelle toyo car éjaculation précoce impuissance o mingi mibali ke akoma na non azalaka bongo te so va mita dans le passé na mo ke tanga dans ba 30 ba 25 ba nini au monde gazo travailler non oui parce que comme na moment mo boke ça ne va pas amemela yo aboma yo nzoto wana ta na pesi yo tanga bio lelo lobi okuna rien ebele pe baza bon bazoza ba traitement ya ndenge et pas baninge simi mais pas na esi esimbi te jusqu'au tuna esimbi te ndenge nini kisi yango ka yango ochange na baformule opesi eloko mosusu esimbi te nga so esimbi te bongo na biso yaya kende na église kende na église parce que yesu abikisaka bamaladie incurable c'est pas normal oleke pas mutuboy oleke pas mutuboy ngai 5e personne car pour la même cause ezo simbate ezo senga intervention divine kende babondene na po évangéliste Michel abondelela papa moko azaki mukonzi na aéroport sikona ki mukonzi na aéroport wana ye toutes les filles oya monaka il faut longola aya ko bimana moko depuis ka bimana ya comme impuissant wana ku faiblesse sexuelle impuissance ya niveau ya kosakana te mais aya kuna l'église a confessé biso le quoi toza ba intercesseuse abengi biso to bondela pendant confession na ye prière na à perdre à s'évanouir voya moi ces olo bankati na kobondela wana évangéliste abondeli tanga la muki asimbie mukongo lobi na longoli eloko ekangaki yo po nzoto na esala te leloko passer rapporter lobi simba mama au monde effectivement papa na azonga normal mais aleki na ba et pas ba sexologue aleki na ba et pas ba traditionnel et simbate mais il fallait imposition à maboko poncho toné et ça donc ba faiblesse sexuelle impuissance éjaculation précoce ya bana mibale belé suite non eza ki abima na mwasi moko atikela minimum OK ezosala na basi lokola na mibale mususu bandaka kobima na papa wana oreglaka lisu te règle katana or yona no komi na âge ménopause te mususu pe bandaka kobima na papa wana règle kataka te okoma lokola mwasi ya bible ya etanga makila règle silaka te tango komi na état bon vie na oyebebi mobali nini olinga vanda na mwasi o areglaka tous les jours du 1er au 30 et sili maman oui papa ndeko bazolanda biso ya basi ba OK bazaba bien ba kimaka sima mbongo ceux qui courent derrière l'argent pour na ye mbongo donc aza prêt ya kosala nyonso ba jeune garçon bimana ba moteka ba responsable ba papa ba ndoko lo bana yini en tout cas na koloba na eboye l'argent répond à tout mais l'argent écoute saramutulo la te l'argent epesaka bokonzi ya likolo te eloko nini okozala nango ozwa mbongo nyonso na se na mokili oyo mpe operdre vie na yo parce que vie oyo toza bapassagère tokoleka mais na nsima ya koleka na yo okokende wapi na lieu de repos to na lieu de tourment parce que basacrifice oyo nyonso tozosala parce que tozoboya tokota lifelo moto nalingi te nangi nakota lola yo sikoyo mpona $1000 moko boye bapeselaka yango na Dubai nde esomba bomoi na yo okende na enfer biloko nyonso tozoluka mbongo c'est bien mutu nyonso nde toya toyekoluka mbongo soki nga na leki awa nazoluka bato babenganga basomba bakisi mais na ye na voie normale
na yete ke papa Alvin fula ngai na vrai chéri mobali wa kolinganga na lingi na ekoteka eloko nanga na voie normale soki na bateki na kati pe 10 nanga na ke kotika mais tant yo zolo banga na vrai chéri nga mibali ya pamba nga ba ontenga ba PDG mais est-ce que yebi objectif au PDG azoyele pa ina biloko nyonso tozomona na sela moi o tozolula yesu apesaka yango ya ofele ya ofele parce que zeloko nazo swa mutu te na ye nateki na nga so nateki lelo te gloire à Dieu lobi na koteka mais babiloko diable apesaka ezalaka toujours na baconséquence apesi yo mutuka me akangi yo mabota apesi yo mabota me apimeli yo libala apesi yo libala me apimeli yo santé donc il y a toujours un contrepartie quelque part ngai na préféré toya koluka ensemble na Jésus-Christ pour Bible ezoloba cherchez premièrement le royaume des cieux et la justice et tous les restes vous seront donnés par-dessus. Donc, ils sont tous luka par-dessus, au lieu de luka muto apesaka par-dessus. Ngana sengi bino toya en Jésus-Christ, apesa biso biloko ala kwa matabisi. En tout cas. Merci beaucoup, maman Cathy. Bilinga linga ezama bien. Ok, merci maman. Parce que au solo, il y a Bakisi, na bando bazo dans biso. Qui sont bétail du solo la fois passée. Et comme déjà disponible? Disponible ma casse. Balo na ngoye ya mingi. Ya mingi mais aussi la kaka. Et si li kaka na tikali le quoi na 3 pièces kaka. Ok. 3 pièces kaka na tikali na. Comment on ni susu? Kanga kati, kanga mubali. Ok. C'est trop grave ça. Mais il y a qui bonzamé. Biso kuna Yesu na Yesu. Toza na besoin te ya kachabo. Biso to s'appuyer kaka na parole de Dieu. Pour biloko na ngeza naturel. Biloko na zui ngate mutu na sala yango. Jésus Christ a sala yango nga na zui kaka na sangisi ona na sangisi ona et sangani na onction yo komika ko pakola na système ozo déclarer o komika ko pakola na système ozo déclarer papa rotanga soi akende wa soka lié wana sisi alali barobenga e aozana tante appel ya sous maman et comme le quoi kopese kanda toi aussi fini parce que qui sont aux autres maman et là ba ja ba kiso ba jeune fille ba kena ko na ba Windzie que bachana sena banwezo que ou comment je ne comprends pas qui ça ba o ba kena lukana Windzie wana ba kena lukelo mususu oya ngai ezate ke o tiana se po ekomisa nzoto moke po sabe te yango ezozongisaka bolingo na bino comme au premier jour ye azaka pona remontada ezaki ndoki te kindoki oyo sa nini à place Jésus-Christ avandi ndoki oyo sa parce que ya ka bablo comme ça Londres que ba miso ba mon Londres que la présence de Dieu et l'absence totale, balongolité totale de l'ennemi. Oyo saninya. Awa makamna ezate. Akende kuna na place oba okena wenzewana. Ake kuna awa c'est Jésus-Christ qui règne. Ok, au bet peli sur la prostate na ba o bazo souffrir prostate, ozo bixape ba o ba na maladie. Kamate ana usuka. Atinde langa mukanda asalelinga décharge que yende a obligé nga akoma penza a obligé nga. Pour ceux qui likamboye, je vais me défendre avec ça. Asalelinga papier wana bandeko na ba ye nango a signé ndenga nazui kisi na pesi. Ça a déjà 2 semaines dans l'opération. Mais après 3 jours, Makila et Katani sont des bimi yango moko. Les athées qui ont abimi si on te, alala qui a la mouki sont des athées à soubi normal. Et moi ça les langues témoignage et vidéo, les athées talaka grade. A Beninga quand même, maman, merci, nzamba pambola yo parce que le lundi, na kenda ki hôpital, médecin le bité, au longo lisson d'avant pour la nini, il fallait pas, normalement il faut ça en 3 mois. Habité, na longo lité, na la linde na la mouki et longo. Sans pour autant ça la lésion qu'il y a na mela qui sa bokoko et tout. Tu vois un peu expérience na nga li bosso ya prostate, ya muto basi ba sali opération. Ezalaki papa na nga na mapinga. Et où ta prostate? Prostate d'abord, ils ont maladie, le quoi, maladie nyos.
eyaka à partir ya ba 40 mata likolo mais eyaka na mutu nyonso te mais eloko nini eprovokaka prostate bandeko na ngai oyo ba fashioniste o balinga bakanga dadi o balinga ba slip serré le fait que nzoto no ya kimobali ezo respirer bien te ebendaka prostate ba pantalon serré ebendaka prostate ba misala oyo ezosenga ba effort physique ya makasi ebendaka prostate mais lisusu wana eyaka nango kaka comme toute autre maladie mais c'est pas à tout le monde que ça arrive liboso tokanisaki prostate ezalaki kaka mpona bapapa bamoboutiste mpo toyebaki yango ezalaki maladi ya bato ya mbongo te mais ça prend tout le monde mwana ya 27 ans ya mobali mpe abela prostate na soigna ye mpe aza jeune 27 ans mais abela prostate donc il faut éviter pantalon serré slip serré et puis soko olingi olala kozala na bitidi ya kolata slip ekangi yo te fo lata pyjama eloko ezolekisa o mwa mopepe mpo nzoto ezwa temps ya korespire mais yo olati slip ekangi yo journée mobimba osukoli ozwi lisusu emasi yo lisusu olali nango eza malamu te mpo na bana mibali fo kotikaka nzoto na pokwa erespire et puis de moins en moins de pantalons serrés et de slips serrés. Merci beaucoup, Maman Cathy. Tu connais ce qu'il y a émission na biso. Question ya suka olobeli en côté par rapport ya OK ba ndekopé ba nyamaka par rapport ya ba kiso OK. Il y a ba éjaculation précoce, impuissance, faiblesse sexuelle. Et là déjà peut disponible. Wana kutezala nango déjà wana ezala kaka. Et raté. Wana se baye ba se faire consulter qui si directement ezali. Mais ba maladie lokola ba prostate, lokola ba cancer, lokola makambo kobota, wana sengaka mutaleki na consultation apprendre na sali kisi wana ezala na temps ya mulaite. Donc na kokite na sala yango na vandisi yango wana nazelaka bato baya ba omela mai ya pamba et au sale lokote. Donc il faut ezala frais mutawuti koya. Après yoke ko sala yango nazalaka opesi mbongo lelo après 2 jours oye ko zaba kisi po eza ba plante mususu na salelaka okoki ko buka yango te avant 18h soko buki yango avant 18h obuki makasa ya pamba eza na vertu te mususu pe okoki ko buka ye te avant 6h soko buki ye avant 6h obuki makasa ya pamba donc il faut ko respecter ba temps wana po obuka yango na ba vertu na nyonso yango moni na sengaka otiki lelo après 2 jours na saleli okisi oye kozwa pour que obanda traitement. Merci beaucoup Maman Cathy, c'est la fin de notre émission. Zela ya Lola, le lobani noko lobana bande ronion surtout. Na bosani pe eda pe na papa pasteur mususu pe auta eko kufa concernant makambo bimaka na babasi oyo ba stimulant oya yo le bike eza bien. Yangeza naturel. Ya di banande eza mabe. Te ya bango na ebite na olobela ngai ya ngai eza naturel et puis eza bien oyo ezala na ba produits chimiques et bebisaka sperme ya mwana mobali et kausaka sperme ya mwana mobali mais teke wana eza molimo mabe parce que prophète on parle de kaka wana pesi mboteska eza ndeko na ende akufi bakangi jeune fille prophète akei alobi ke eza makambo spirituel ke batika mwana mwasi yango mais yo lobi ke eko ozala ke bakisi mais prophète alobi ke ndeko na ye pe amela na yebi nzamba stimula bayebani bango mibale to yo lobi ke ebebisa bama ya mibale na bosko ekoma tina niveau eboma ndenge nini alors ekokoma na niveau eboma soki olekisi dose soki olekisi dose okoki osala arrêt cardiaque soki olekisi dose mosusu mpe orate arrêt cardiaque mais esali yo AVC donc pression wana eyaka stimulant mosala na ngoni omoni mutu soki aza na sentiment naturel battement de cœur ematisaka pression makila sikoyo ekoma otambola na vitesse vitesse wana nde eyaka ekiti na mokongo etravaille na barin nzoto ya mobali etelemi yango nde esalaka bongo sikoyo ntango yo ozomela stimulant eza lokola ozotourne moteur 3 fois plus na pression ya makasi sikoyo so ekuti ozalaka moto attention soko ekuti ozalaka moto a problème à cœur ne ezalaka fragile
ekata o musisa po pression makila yango nde esalaka ke banere ekoma tendu ntango ezokoma tendu wana makila ezoleka en vitesse yango esalaka so ebendani mingi kak ekatani okufi mosusu so ebendani mingi oza par chance etiki yo na AVC yango esalaka bongo yango mona moto amelaka stimulant pendant les rapports sexuels esalaka motu pasi wana parce que les veines sont tendues eza lokola élastique ezobendana lokola eloko apema ozofula soki ekomi na limite nango pa epanzaki. Merci beaucoup. Bandeko bayoki bayoki bazwa maele yango moni na insistaka na mwamba papa liaka ka kuyere moko a café mais mususu omona yo lobi ne kuyere moko a café habite petit wana ndenga lobara mingi yefuna tshela de cuillère so tshé de cuillère ba kanganga te na kozoka ba partir na loba cuillère à café soki eleki c'est que liaki de c'est qu'il y a qui trois et ça en charge donc maman papa non il y a des conséquences et ça a des conséquences ils sont les ici tout excès nuit na ko défendre on parce que ça produit na tout excès nuit yango na conseiller ka au lieu ça la stimulant il y a qu'à se faire soigner au lieu que se faire soigner yango nde eko stimuler yo de façon naturelle ozo sala amour sans tricage pour que ça la moi mais ça au triquer match arbitre comme na ngambo na or toza na besoin matches à l'équitable to beta pena 11 kuna 11 heures mais ce yo tie mwamba papa au comme na 12 pour arbitre comme na côté na boza sur 11 té. En tout cas merci beaucoup maman Cathy, c'est la fin votre contact maman. Merci beaucoup Papa Alvin. Bonne année na bandeko nyonso. Ezali première émission na ngai ya 2023 par la grâce na leki na la voix céleste na zali naturothérapeute. Nazali ko soigner au moyen de plantes naturelles. Numéro de contact nanga ezali plus 243 82 20 000 12 à la fin. Na bandeli plus 243 82 20 012. Mais na sengi na bino, bo s'abonner massivement na Nation Puissante Télévision. Kuna bokozo ba détail oh papa Alvin na tout te po ya tout na rango soki bato bazongeli papa Alvin maman na tango ya tout nebwe mais tant musumu tuna na kati ezate yango na sengi na o s'abonner et puis o benga biso tozali disponible pour na bino kolo Yesu soki azongite ngana bino to komona na prochaine fois bye bye. Merci beaucoup la servante de l'Éternel. Merci. À te rappel hein. Amen. On se retrouve à la prochaine bye. Bye.